Seigneur Jésus. Réalise qu'il est là présent et qu'il t'écoute. Sopala monté manayon. Dis-lui seulement merci. Et cela suffira. Dis-lui seulement merci. Et voilà qui fait que tu as besoin de lui. Dis-lui merci pour reconnaître que celui qui tient ta vie, et c'est de lui que dépend ta vie. Le bon est merci. Le bon est merci. Le bon est merci. Occasion, dis-lui merci. Saisis cette occasion et fais monter ta voix pour lui dire merci. Oui, Jésus, nous te disons merci, Seigneur. Merci. Tu es tout, Seigneur. Ceux qui n'ont pas non merci, Seigneur. Nous sommes parce que nous avons poussé à mon côté. Mais il nous connaît. Aïe, nous sommes malades. Aïe, nous sommes mon côté, nos côtés. Même qu'on s'aime là où on va s'aime la maladie. Voilà pourquoi il veut être avec nous pour nous accompagner. Et à ça, il s'agit surtout s'aime la maladie. Il est présent pour le voir et à l'Esprit Saint. Après sa mission, il a mon nom. Ta position et ta condition. Et dis-moi ça comme ça là, que Jésus soit au centre de toutes choses maintenant. Elle enseigne que Ike ou Baza Kokoto. Parfois c'est ta culpabilité qui t'empêche de prier, à briser, à ça qui s'annonce sur les Mago. Que le feu du ciel descende ici, que Lyon de Yakamozame, Yamamoto, Estina, Yamamoto, Zipama, Yazambene Moulana. Invoque la puissance du Saint-Esprit maintenant. Invoque la puissance du Saint-Esprit. Viens m'embouiller les colères, m'embouiller Nyonson. Viens m'embouiller qu'il installe ici maintenant le règne du Seigneur. Qu'il installe maintenant le règne de Jésus. Comme au jour de la Pentecôte, que tu dépasses tes limites. Je vois la maille pour les dépasser qui peut. Quelque chose aujourd'hui.
puissance, reçois la puissance. Tu as demandé le renouvellement. Accueille le Saint-Esprit maintenant. Tikaya Kumbayo. Jésus, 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 Abaïbashi, la Santa Yaka, Rababa Sanaye, Yedi Karaché, Déséguédé. Jésus, Jésus, gloire à toi, Seigneur, merci. C'est l'Esprit en nous qui vient convaincre que nous sommes enfants de Dieu. C'est l'Esprit en nous. Malabashi, Rabayash, Neriba, Santanaye. Tombola amimonisa na bango na yo apikisa yo po azali komikisi asalisa yo po azali mosungi akambola yo po azali nzambe na nguya apesa yo bomoi po yende ekolo. Il reçoit maintenant notre louange et notre adoration parce qu'il le mérite. Rebaba Raba Yesu Neriba. Tombola Jésus, que le trône de Jésus soit installé ici pour qu'il reçoive louange et adoration maintenant. Le vrai, le seul Dieu. Qu'ils soient adorés toujours. Qu'ils soient adorés. Il y a solo service à louange à salle ici du saut. Mais la ligue ici donc.
bandi intercession tango kaka ndeko aye awa abandi kopesa message ya connaissance on dit parole de connaissance tango alobi eza na mama moko awa abikisami na lokolo ya droite esika nafandaki ngai nalobi ngai te nazokende eloko moko te nazalaka ta nafandi na chaise boye mpo natelema mpo naganga nasukolaka ya kotelema nakokaka kofanda te lokolo oyo nabi ngai te nazalaki na sœur moko ayebisi ngai alobi mama alobi faut témoigner yango nasali mpenza mofuma nafandi mpenza na telemi mbala misato place wana ngai nabi te oyo elekeli ngai nazongi ndako position na bandaki kosukola position échange nakomi kosukola normal lobi kaka na poko premier jour nazalaki te ngai naye kaka lobi po nzambe asaleli nga azwa loko yo mpe yamba soko ondimi nde okomona loboko ya nzambe amen. Nous appelons le frère Benjamin s'il est prêt. Le frère Benjamin, il y a paroisse Saint-Esprit. Il est prêt à la bonne année. Oya sali na kati ya bomo ina ngai pe na baitidi na ngai. Vraiment nzambe asali ya minene na bomo ina ngai o nazoko quand même te ko exprimer yango. Nazalaki na problème ya ba soutenance ya frère de tidi na ngai depuis début ya pandémie. Alors na campagne ya année passée na Saint-Dominique nazalaki kotungisama makasi po nango. Na 4e jour ya campagne Nzambe apesaki parole de connaissance que ezana étudiant moko aye na campagne oyo azotungisama pona ba frère d'étude na ye kasi nga Nzambe nazwi ye en charge na yambaki liloba wana pe na lobi Nzambe lokola lobi ozinga na charge na bonzi bomo na nga nyonso na maboko na yo étude na nga nyonso Nzambe na bonzeli yo ete yondo ozala numéro 1 ya ba étude na nga yondo oza siko titre ya ba étude na ngai bandeko na ngai lolenge na tangi ti na komi na fin d'année ba opportunité o nazwi bato bazokabela nga bambongo yango wana nalobi Nzambe wana soki apesi promesse arealizaka yango aza fidèle yango wana ifo na ya kotatola bonene na ye amen. Alléluia. Il est vivant. Il est ressuscité. Qui? Acclamons le Seigneur Jésus. Amen. Nazali kotatula bonene ya Nzambe oyo asali kati na bomoi na ngai. Tangu batie terme oyo, sans moi vous ne pouvez rien faire. Nakanisi malamu oyo Nzambe asaleli ngai. Na mois ya février nabelaki. Na bandobela kala me maladi eza koyebana te. Nake pa dentiste bagencive ezosanga mpasi. Dentiste wana tochemine na ye azolia mbongo azotonga na ye sie naza na kari oza na kari te. Kasi eza nini? Eske okooriente nga esika mosusu te? Ntango alie mbongo esili alobi maman, ce n'est pas moi qui guéris, c'est Dieu qui guérit. Amen. Voilà mayele na ye esuki. Alors, la Bible, le quoi il y a le but, c'est Dieu qui guérit. Après, le but, c'est la radio. Mine comme qu'on ningana. A dit, faut donc longola mino, misa to ningana. Donc, j'en sais, l'union, c'est pas dit que longoa. Et mine comme du banda. Alors, là, ici, banda nanga, dit, esprit nanga, et aussi, mbate, docteur, banda longolanga, mine. Oh, quand on fait le monde à la face, on a dit, il y a ça, le bac, il nous a dit ça. Alors, naye kokende na hôpital mususu kuna nakutani na ndeko moko ya renouveau ya Saint Joseph azali docteur ayebaki nga abi mama nayebi yo oteyaki biso na guérison intérieure abi okomi boye ndeni abi kana yo mino oyo tokolongola te même soki ekokwea yango moko ekwea mais il faut toluka toyeba origine malade
bango mpe azalaki na spécialiste te ayesinga mama kende na clinique universitaire nakei batali nga na explike bango balobi soki ondimaki balongolo mingi nde tomona yo te amen il faut ça biopsie la biopsie ebimisi cancer buccal bango bazobanga koyebisa nga ke eza cancer alors natuni bango nazobela nini soki boyebisi nga maladi te bokoopere nga te ils étaient obligés ya koyebisa nga bayebisi nga eza cancer ngabi cancer eza kombo oyo bascientifique bapesi epai ya nzambe cancer ezali te amen nazalaki na boyambi moko ya makasi nayebisi bango nakokota na opération mpe nakobima bazali kobanga batali age na nga biso bato maladi ya basoixantaine ebangisaka beninganga mpona opération c'était une grande opération alors nakepa anesthésiste alobi mama oyebi ke ngai mutu nakozala na bomoi no na maboko obi docteur ata mokolo moko te bomoi na nga ekokoma na maboko na yo bomoi na nga eza na maboko ya nzambe même soki olobi ndenge boyekolaki na classe kotyanga anesthésie ya oyo eleki degré na okufa so nzambe alobi na okufa te atalinga kamwe alors tous les médecins s'étonnaient jamais ils ont eu des malades neti nga naza na boyambi alors na kati ya boyambi wana nazalaki nango esalamaki nakoti na salle d'or baopere nga de 13h à 18h donc j'ai fait 5h na salle d'or naye kobima nazali kolia te pendant 2 semaines po munoko balongoli bakati mbanga ya mâchoire bakati mbanga bakati ndambo ya mokuwa donc rien ne pouvait entrer dans la bouche pendant 2 semaines j'étais sous la sonde nourri par la sonde car en liquide ezokota nasali 15 jours na hôpital naye kobima ntango nabimi avant nabima les médecins enlevaient les ganglions oui les ganglions po atala soki cancer etouchaki alors etouchaki te balongolaki nga 10 minutes balongoli alors maintenant après 3 mois nazongi cancer ebimi lisusu là mes sœurs et frères j'ai perdu la foi j'ai dit mais na kotaki na bimi pourquoi le Seigneur a permis que ezonga lisusu pourquoi seul lokola sœur wana témoignaki na Saint Dominique te cancer de esilaki or le Seigneur avait un message pour moi je ne discernais pas alors les médecins commençaient à me dire maman toi tu as été toujours forte j'ai perdu la foi quand j'ai perdu la foi ça s'est compliqué sur laquelle opération est ratée tension comme commander est ratée première fois deuxième fois troisième fois quatrième fois je suis entré dans la salle d'homme on a placé le matériel non stérilisé alors Dieu merci comme l'homme continue les profs bango ba bien maître puisque nous apprenons à professeur bango assistant ba bien maître alors maître alobi réunion ya ba assistant l'infirmier qui stérilisait le matériel me dit maman nani asali to matériel nyonso eza non stérilisé longo bilamba na yo bima na bimi na salle d'homme correct il y avait pas là où on pouvait encore stériliser jusqu'à 11h alors les médecins le dit j'ai annulé l'opération tant que l'objet a vraiment couru je ne le fais pas alors le Seigneur commençait à me parler par des signes que moi je ne discernais pas puisque j'avais perdu la foi docteur il fallait qu'elle ressemble là alors je suis rentré à la maison j'ai prié le Seigneur me donne la parole de Jean 11:40 ne t'ai-je pas dit si tu crois tu verras la gloire de Dieu la Seigneur de Bolim ici pour la boum ça qui voyait bien je récupère encore ma foi d'ailleurs aucun va programmer et le médecin a éliminé tous les Égyptiens au Bazaki Nanzela on a donc assistant au technique matériel non stérilisé l'assistant sous la lèvre avant l'opération à l'homme on a continué
asali opération l'équipe malamu balongolisi mine mibale donc naza nabungisi 12 ans donc yango naye kotatola bonene bwa nzambe après nakoti na chimiothérapie minganga bayebi elongolaka na suki elongolaka nyonso je suis allé chez Desi suki na ngai ata moko elongo te bainfirmier bazokambwanga mama ndenge nini bese secondaire ya kosanza ya boye rien. L'homme invisible était avec moi. Amen. Hein? Paix et joie du Christ. Zambe nabiso azan zambe maître ya temps paix à bas circonstances. Amen. Maman lobby maladie naye ezanga ikomo. Mais le jour où on a découvert le nom maladie wana penguya nango esilaki parce qu'il y a un nom qui est au-dessus de tout autre nom. Situation na yo ezana kombo. Amen. Situation na yo ezana kombo. Quelle que soit grandeur ya kombo nango, dis-toi aujourd'hui qu'il y a un nom qui est au-dessus ya kombo ya situation na yo. Deuxième chose, quand maman Sambeli, elle reçoit une parole et à 6000 ilobawana. Herbi tumbavi na we telemaka yo simba liloba nani. Amen, amen. Sans moi, vous ne pouvez rien faire. Ce qui est tongi et pas ya yezute, otale yezute, na ebite réponse au kozo sous pas ya nani. Po bato ba desevara kaka. Ata mon solo ekolemba yo. Amen, amen. Nous avons un nom et c'est le nom de Jésus qui nous sauve. C'est le nom de Jésus qui doit être permanent dans notre vie. Yango wana soki azalite kotisa ina bomo inayo. Amen, amen. Totelemi biso baso. Kama biso mobimba otondisa ye na ngweli mo centre. Pote na maloba mayema kobima okati ya ye biso banso mokonzi. Tomona polele onzela nyonso tokotambola bomo ibwa biso bobongwana bongo yo nzambe obanda na biso bondeko bwa sika. Yango na tobondeli yo opesa ye maloba mabwanya. Opesa ye maloba mama yele. Opesa ye makoki manso pote na prophétie ya kobimisa opokwa ya lelo mitema mya biso mipaswana. Obatele na mabe manso obatele na ba flèche nyonso munguna pote kombo na yo nzambe ezwa lokumu. Tobondeli bona kombo ya Yesu Kristu o azali mokonzi pe mobikisi wa biso. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Ce soir, il est le seul à Yebibi Somala. Il connaît ce frère, il connaît cette sœur. Nzambe boboto
pouvait rien. Et ça des présences naïe. Parce qu'ils ont volonté naïe. Et ça l'était ngana yoto za la sûr que oyo ko pesa mirabiso na poko alelo isapoyi alingi. Alors na poko alelo mon frère ma soeur na lingi considérer yango comme poko ya liboso ya vina yo na ngina considérer yango comme poko ya suka ya vina yo. Kobanga sukate a sangwa lobi tokufa parce que na lobi zo yango pe lokola poko liboso. Alors soko bangi suka banga pe bandeli donc zonga na libumo mama na yo obota malelo kobanga liwati na lobi zo yango lokola poko liboso zo yango lokola poko ya suka parce que omi lobeli likambo e ko sali malelo oyo nzamba ko kisalelo eh ben ezali source prophétie ya bonheur ko ya lobi ezali garantie ya vie na nga ya lobi ezali succès ya vie ya lobi à partir ya poko lelo poko oyo ekotana lobi tongo oyo ekotana lobi ekobangisa ngai ata mokete. Alors, il y a liboso parce que présence na ye na poko alelo. Oyo akokokisa na poko alelo. Na lingi elongola ngai souci ya tongo etanaki lobi. Na lingi elongola ngai souci ya poko esalaki lobi. Na lingi elongola ngai souci ya oyo nyonso elekaki. Parce que c'est exceptionnel. Parce que garantie à n'y a pas sanga na poko alelo, a pas sanga na noté. Et azo pas sanga garantie wana et assuré ngai. Oh nyo se ko yela ngai lobi. Yango wana mon frère, ma soeur. Nzambe wana azako s'inviter na kata vina yo na poko alelo. Alinga kota na kata vina yo parce que e bandeli ya vi wana ya ibi secret na. Nzambe wana afandisio epa yo fandi wana azali nzambe oyo alingi apesa ordre parce que akoni ayebi bomo ibwa yo koleka yo pe alingi ordre wana lelo na poko lelo et s'exécuter. Nzambe wana apesi yo temps ya poko lelo. Nzambe wana apesi yo instant ya mate ya poko lelo. Azali nzambe oyo alingi atala yo lolenge nini yo okobéir comme inconnu. Alors oui, c'est possible. Comme quelqu'un de connu, c'est possible. Nzambe wana ya poko elelo o ya fandisio wana azali nzambe o ya lingi à partir ya makambo masato mana eloko moko se produire na vie na yo. Oza peut-être déjà objet ba miracle songolo pakala déjà vie na yo. Vie na yo eza déjà miracle comme volonté en nzambe parce que senga ki yango te. Abiaza capable d'akosala lisusu koleka na poko alelo. Alors nzambe wana lingi moto nyonso afandi pembeni na yo na gauche na yo na droite na yo liboso na yo pe sima na yo azala témoin ya intervention divine na poko alelo na kata vi na yo. Soki aza sur place te azala oyo komona yo avant minuit ekoka na ndako na yo. Yango wana thème ya biso oyo ezali koloba te soko ngai te okosala eloko moko te na ngina loba na nzambe iyo parce que soko yo te mbele nga naza na bomoi te naza na bomoi mpo yo olukaki soko yo te nga na kosala eloko moko te c'est normal parce que pema oyo ezali kosala ke nga na respirer librement lelo eza pema na peseli mbongo te na kotikala kopesa mbongo te mokolo oyo kodeside mopepe wana ekatana vi na nga mpe ekatani. C'est vrai parce que soko yo décidé te
sima ya vie terrestre na ngana mona elongi na yo eh ben nakomona yo te. Donc nyonso ya ngai mokonzi nzambe ezali po yo olingi. Alors na kosenga na yo nzambe loba na nga bobeli loba moko na tosa oyo nyonso ekozala orientation ya vie na ngai à partir ya liloba na yo. Yango nde likambo Pierre asalaki, yango nde likambo Pierre akokisaki na etinda bobele moko na ordre bobele moko. Pierre amoni makamwisi ya nzambe mpe alobi na nzambe wana te lokola yo namona te, liboso na yo mpe nsima na yo nakotikala komona te. nalingi liloba wana ezali liloba na yo ya pokwa lelo, ezali liloba na ngai ya pokwa lelo. Yango tokotala sous-thème na biso ya pokwa lelo lokola bapesi biso yango sur ta parole je jette le filet. Lokola yo pesi etinda nakobwaka moniama nzambe na ngai nabwaka moniama epai nakobwaka moniama na pokwa lelo nzambe na ngai namona makamwisi na yo. Totangi na Luc 5 1 à 7, Luc 5 1 à 7, tolandi motangi. Yesu aponi bayekoli banei baliboso. Yesu azalaki olibongo ya etima ya Genezaret. Pe bato ebele bayei kozinga ye po ya koyoka mate ya manzambe. Ato mabale olibongo ya etima bankolo bamango balubwi pe bazalaki kosukola minyama. Yesu eli obwato boko ezalaki bwato bwa Simoni. Asengi apusa bwato mwa moke ombai. Afandi pe abandi kote ya bato uto bwato. Esilisi ye kote ya alobi na Simoni. Tinda bwato mai bozindo bwaka monyama po ya koboma mbisi. Simoni azongisi motei butu mobimba tomiyokisi pasi tobomi eloko te kasi awa yo olobi bongo nakobwaka minyama. Basali bongo babomi mbisi ebele penza. Minyama mibandi kopaswama. Babengi baninga bazalaki obwato bosusu baya kosalisa bango. Baye batondisi mato mabale meke malingi mazinda lokumu na yo. Louange à toi. Lokumu na yo bana banzambe makambo manei. Makambo manei na litangi touti koyoka epai wapi Yesu akomilengele po ya kopona bayeba kosala na ye mosala. Likambo ya liboso epai Yesu akobeleme pene na bayebanso basangani pota pesa liloba eloko ya liboso tozali komona wana Yesu aza na esika ya kofanda te. Eza lokola awa motei ya ye aza na esika ya kofanda te. Pona nini? Parce que epai yake yi ezali esika ye etangami po ya koteya liloba ya Nzambe te, ezali esika etangami po ya koloba mbisi. Elokola alingi atransforme yango na esika ya koteya liloba ya Nzambe, Jésus Christ asengeli na mwa esika ya kofanda. Il va s'inviter dans la barque de Pierre. Ako mingisa na esika ya mbwatu ya pirogo wana ya Pierre
molobi mbisi parce que aza na message ya kopesa na Pierre, parce que aza na intention particulière pour na Pierre, parce que aza na mission oyo alingi ya confier Pierre. Mais loko ya liboso tosimbi wana Yesu aza na esika ya kofanda te, asengi na Pierre akotisa ye na kati ya masuwa na ye. Etango akokota na kati na masuwa na ye, Yesu akoluka eloko moko na esika ye azwi bolamu ya Pierre, apesa na Pierre oyo Pierre azangi. Yesu alingi akende à partir ya besoin, à partir ya posa, à partir ya souci ya Pierre, pote ala kisanaye au-delà du fait que nasa osa capable, parce que Pierre azala qui pécheur monene. Au-delà, il y a besoin oyo zo linga ozo la satisfaction. Et ça n'a pas satisfaction mosusu oyo et tikali kozala ta besoin ya vie na yo te zozela yo. Amen. Et loko oyo zali kozela, oza capable kozwa ngo na kati na ibale wana, mais na ngina pesa yo oyo ezangi yo, oza capable kozwa te sangai. Tango Pierre akokota na kati ya barke po asanga ki esika, tango Yesu akokota na kati ya barke Pierre parce que asanga ki esika kofanda, Pierre akozwa na Yesu koleka barke oyo ya pesi na Yesu, koleka esika oyo ya pesi na Yesu. Quand Jésus s'invite dans ta vie parce qu'il manque où loger, parce qu'il manque où se reposer, Jésus qui arrive dans ta vie te donne toujours plus que ce que toi tu lui donnes. Akopesaka toujours oyo eleki oyo yo okoki kopesa ye. Kaka kiti ya pamba kofanda, kaka esika moko kaka ya pamba kofanda. Mais Yesu akolakisa na Pierre, ozali na posa mingi oyo motema na oyebite, mais oyo okoki kokokisa te soki nga na fandi na kati na vina yote. Alinga la salon na Pierre, et pas yo kota ki na kati na balé, et pas yo koti na kati na balé. Expérimenter que tu es, ozui et le côté, parce que na kati espace ya motema na yo, na kati espace ya motema na yo, na monité et sikani ninga na zali kokipe. C'est comme ça que Jésus va commencer par se faire inviter dans la barque de Pierre. Pendant qu'on bate, na lingi na ino, na yingi na kati motema na yo, na lingi na ino, on comprendre que na sengeli ko zuwa esika na motema na yo, pote yo on comprendre que présence na nga na kati na vie na yo ezali source ya bénédiction ya vie oyo yo pona. Amen. D'abord de l'espace, d'abord de l'espace, d'abord une place de choix. Et pas Pierre aloba qui a luka na kati na journée wana azu eloko mokote, parce que jusque là Nzambe alingaki alakisa na Pierre que na motema na yo oyo apesaka ne sika oyo koyi kolona te, oyo abukisaka ne sika koyi kolona te, oyo lokotisaka ne sika oyo bwakaki te, azu na ne sika na kati na motema na yo te. Amen. Yango wana bana banzambe, tango nyonso Nzambe azali koya na kati ya vie ya moto, tango nyonso Nzambe azali kobeta porte ya moto, Nzambe azosenga eloko moko. Vous savez, c'est donc Dieu a besoin. Nzambe azala nyonso, mais ayaka na kati na vie na biso na posa kaka moko. Babengi ye omniprésent, asengaka na motema ya moko moko ezala présence ya omniprésence ya Nzambe. Nzambe asengaka kaka eloko moko, azo esika na motema ya moto. C'est tout ce qu'il nous demande. Azo esika na vie na yo, azo espace na kata motema na yo. Et tango Nzambe azu espace na kata motema na yo, azu esika na kata motema na yo, alakisi yo ke oyo yo pesi espace wana eza moke par rapport à bomengo bolamu alingi apesa na vie na yo. Mais condition lobi na yo nano pesa ye esika. Tango Yesu akokende na ndako ya Pierre na Luc 4:38, tango akokende na ndako ya Pierre akokuta mama ya bokilo ya Pierre azobela. Yesu azalaki na esika te comme toujours. Akoluka esika pema tango abandi ministère na ye, esengelaki adopter famille moko, esengelaki famille moko ya adopter ye. Akei ko pema parce que na mokili azalaki na ndako te. Nzambe Yesu asengi eloko
eloko moko kaka pe akotikala kosenga yango kaka moko wana azo esika na motema ya moto parce que motema ya moto expression ya pema ya Nzambe expression ya bolingo ya Nzambe esengeli et habiter Nzambe. C'est tout ce que Dieu demande. Alors akokende na ndako Pierre akofanda. Pierre apesiye ndako. Pierre apesiye esika akofanda. Mais bokilo zali kobela. Ndako wana ezalaki na ba besoin koleka, ezalaki na ba posa koleka, mais bango ba pesi na Yesu kaka esika kofanda, Yesu akopesa bango au-delà ya oyo bango ba pesaki akobikisa bokilo. Etango bokilo akobika wana bile yeye na mesa bato nyoso balei. Quand Dieu adhère dans ta vie, quand tu donnes à Dieu, n'est-ce pas, l'espace dans ta vie, il t'accorde toujours au-delà de tes attentes. Toujours au-delà de tes attentes. Condition ezali kaka moko po nzamba sombelo motuka, po nzamba sombelo avion, po nzamba si sa classe na yo, po nzambe. Condition c'est moko kaka qui occupe de l'espace dans ton cœur. Qui occupe de l'espace dans ton cœur. Azo esika na kata motema na yo. Et tant ozali kozwe esika na kata motema na yo, ye alukaki kaka esika ya kofanda, mais ya kopesa yo au-delà ya esika ya kofanda. Apesi na Pierre au-delà. Tango abikisi bokilo na ye, alors que Pierre apesaki kaka ndako ya kofanda, kiti ya kofanda, mai ya komela, atali apesi plus que ce que Pierre a demandé. Amen. Donc, ma soeur, mon frère, bino nyonso biso panso moto na moto oyo aye nesika oyo azali na posa songolo pakala mais nzamba lobi na yo motu na liboso. Est-ce qu'il a de l'espace dans les cœurs? Est-ce qu'il a de l'espace dans ton cœur? Est-ce que place ya motema na yo na place na yo na motema place na ye na motema na yo, est-ce que ezali place de choix? Est-ce une place de choix? Est-ce une place de choix? Tant que Nzambe ako investir vie na yo te, tant que ako s'investir na motema na yo te, okoki ko espérer oyo yo zali ko espérer te. Et okoki ko espérer au-delà de l'espérance te, parce que moto ya pesaka wana akoti na note. Et Pierre avait compris que moto oyo na koki ko pimela ye espace te, kamata barke yango wana, kamata esika yango wana, kota fanda. Et tango Yesu afandi abandi ko leisa bango liloba, abandi ko leisa bango liloba, wana zali ko préparer terrain pour te moto à comprendre. C'est de ça il est question. Na etenye ya liboso wana, tango Yesu ko kota na kati ya vie na yo, ofandi sie wana abandi na yo ko préparer motema na yo, abandi na ko lakisa yo, abandi na ko loba na yo, abandi na ko teya yo, ko sala précédé okutani na Nzambe lelo, Nzamba produire miracle kaka lelo. Non, prends le temps. Prends ton temps de te familiariser avec lui. Donne-lui le temps de s'asseoir. Donne-lui le temps de te connaître. Donne-lui le temps de t'écouter. Ko sala précédé. O soki lelo ka kolingi miracle lelo parce qu'on kutani na Nzambe lelo, soki se produire te, mon frère, ma soeur, tokoyoka ona sango. Tokoyoka ona sango. Parce que au sali na ino amitié intime na Nzambe te. Au côté sina no Nzambe na kati ya mwa pumo na yote, na kati ya mitsopo na yote. O expérimenter non grâce à Nzambe te. Tant qu'on expérimenter grâce à Nzambe wana te, présence ya Nzambe wana te, posa ya Nzambe wana te, eh ben okozala na kilo potolo ba Nzambe na lingi na kozela pesa sala tikana no Nzambe azwata ya kofanda. Amen. Yami Balé, Jésus va donner l'ordre. Jésus va donner l'ordre. Boaka moniama. Boaka moniama. Pierre a yamba ordre. Mais aventure en ezandengeni. Nani oyo akoti na ndako na yo mokola liboso? Abeta tola lo bakayebi ndako na yo. Moto ayebi ndako na yo te. Est-ce que akoki kopesa yo ordre na kati ya ndako na yo? Moto ayebi vi na yo te. Est-ce que akoki kopesa yo orientation ya vi na yo? Yesu akotelema koloba na Pierre alors que Yesu aza pécheur te. Aza une expérience à maïté.
aza na expérience à pêche te ata filet ya pamba sukola te na vie na ye soki balobi makambo mabaya toko comprendre aza na expérience ya mabaya po tata na ye akataki mabaya. Mais là il est question de filet, il est question ya ibali, eza question ya bambonge aza na expérience wana te. Eza lokolo yambi moto auti village songolo pakala kaka mukola liboso azoloba na yo mama mbule zuya botia kantini awa. Oh, mbule zuya totia kantini awa nana lobaki na onda kuna biso etangaka epe soki etangaka mbula liboso ezonokela yo awa komo koyeba ke mai ekitaka awa mama omoni tolobaka na bino bato na bino ya mboka bango oyo baye moto oyo ayebi ndako na yo te akokopesa ordre na kati ya ndako na yo te moto oyebi vi na yo te akopesa ordre na kati ya vi na yo te. Mais je voudrais te dire ce soir, c'est lui qui va te donner cet ordre là te connaît mieux que toi-même, c'est Jésus. Ye akotelema akopesa yo ordre ma soeur, akotelema akopesa yo ordre mon frère, parce que ndako na yo wana avant tonga ordre. Alors yo lo bana mokonzi nzambe ordre wana yo lingi na domaine nini. Pierre bapesi ordre na domaine ya compétence na ye, na domaine ya compétence na ye. Na lobi nzambe telema na lingi opesa ordre par rapport à l'étude na ngai, parce que wana des des soucis à vie na ngai lelo. Na lingi opesa ordre nzambe pona mombongo na ngai, parce que yango ezole sabana na ngai lelo. Na lingi otelema mokonzi nzambe to luki butu mobimba to pepi butu mobimba nzambe to monité. C'est ce que je dirais à Dieu. C'est ce que je lui dirais. Nzambe na ngai na domaine oyo nga na lembi ni na tangité ni na tangité modèle ni na tangélité nzambe passage à quelle césate mombongo ni na salité nzambe avancement isalité nzamba koloba na yo avant commerce na mokili ngai nde nzambe na yebaki avant ba la kelasi nga nzambe na yebaki libala nga nzambe moto na kelaki eloko songolo pakala moko te oyo eza na se ya moi même oyo koya lobi emonene na miso bato te eya seke ngai nzambe naza na mayele nango. Nzambe aza toujours na une longueur d'avance par rapport à l'invention ya moto yango na nzambe na bimisela yo lelo oyo nyonso ezali souffrance oyo nyonso ezali problème oyo nyonso ezali difficulté poto yo nzambe otelemela yango opesa ngai ordre, c'est-à-dire orientation, ce qu'il me faudra pour te vie échanger dans le domaine wana. Pierre azeba kitete Jésus Christ azalaki na intention ya ko changer ye mosala ya ko longola ye molobi misi akomisa ye molobi bato po wana balobi epai wapi Yesu azali kopona batei baye bayambo baye koli baye bayambo oyo bakozala bapostolo baye alingi a changer ye vie a changer ye orientation alobi omoni siko na ngina tia yo na domaine oyo ekozala te butu to moi liloba na yo se moko elakisa bokasi bwa nzambe liboso ya pasi ya bato. Amen. Ezala lisusu bokasi na yo liboso ya mbisi te, ezala su bokasi na yo na bolobi te, bokasi na yo na file te. Non, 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 non. Liloba moko yo Pierre okoloba ezala bokasi bwa nzambe liboso ya pasi ya bato. Et c'est ce que Pierre va faire. Ma soeur, tu as l'impression que Dieu ne te connaît pas. Il ne connaît pas ton problème. Il ne connaît pas tes soucis. Et ils allaient le col là, ne quoi télémi le bossa moto na balabala, moto moka télémi na ye, akolo banaye makambo, akolo banaye, yo oyebi ngandengeni. Ndengeni no yebi ngokolo makambo na ngai ndenge zali. Parce que moto kokolo makambo na nga oyo yebi ngai. Ma soeur, il y a plus que cet homme-là qui t'a vu un jour dans la rue. Mon frère, il y a plus que cet homme-là qui t'a rencontré un jour dans une circonstance donnée. C'est Jésus de Nazareth qui te connaît mieux que toi-même. Avant que Oloba, avant que Omona, avant que Otuna, Yesi a tellement qui a lobé na yo, jette le filet parce qu'il y a des soucis na yo. Pierre a lobé là qui a inventé, c'est après l'ordre. Le bana mokondi Nzambe na yebi, yanga mongo mo te bimagate. Nzambe yo yebi de A à Z, oh nous c'est les problèmes au motema na ngai. Yango wana confiance na ngeza pana yo. Tango Yesu a coupé sa ordre wana alingi que Pierre a comprendre que l'élo ezana moko ya telemelié o yazali capable de changer cours ya vie na ye na seconde moko. O yazali capable
changer cours et histoire naie na seconde moko. Et nzambe aza capable d'un seul ordre. D'un seul ordre. Na liloba moko nzambe aza capable à changer orientation à vie na yo. Bato ba telmi bakamwe batuni yeto yete et toi tu répondras ezaka ngai na bongwani te. Soki na bongwani parce que na lati oyo akela ngai. Amen. Et c'est ce que Dieu veut. Na yo na ngai na poko alelo. Quand il va donner cet ordre là. Ordre oyo ko uta na kati ya motema na yo. Pozali koloba te wana eza etinda ya nzambe. Et yango ne kosala te na misato. Pierre akotosa. Na Luc 5:5. Yango na petem sous thème na biso. Sur ta parole, je jette le filet. Nani oyo na kati ya ndako na ye mopaya akokota kaka lelo apesi ordre malamuka bandi ko changer position ya ndako sans qu'à s'interroger sans qu'à mituna loka tolobi yango balobi tia wana maye ko mbule ko beta yo zi kantino ke ko tia balobi ke bana mbeto na bino to ko mama yo ke ko longola mambeto balobi banzungu bo tia sutana non okofana no koloba moto yo aza nani moto ya uti wapi motema na yo kotungisama. Pierre tango akozwa ordre alobi ndenge moko tolukaki elingi koloba me yo yebi mai te yo za molobi te okende kopesa ngai ordre natia mbisi balobaka yango na butu awa tokomi tongo yo kende koloba na ngai naloba na mopanzi aloke na ngonga oyo mopanzi wana eza na mbisi te bon quand même nakobwaka monyama po te yo opesi ngai ordre wana boyebi mona nini Pierre akondima etinda wana parce qu'il a entendu parler de Jésus. Et après avoir entendu parler de Jésus, Jésus-Christ wana akobele mapana ye Pierre akosala l'expérience ami balé akoyoka ye akomona ye ayokaki bato balobaki pona kombo ya Yesu sika ozali ko vivre Yesu wana na liloba na ye parce que tango akoti na kata masuwa na ye Pierre abandi na ino koteya ayoki ye. Et Pierre a kondima ordre na ye parce que alingi akokisa eteni ya misato alingi a expérimenté grandeur puissance ya Yesu wana. Le wana mokondi nzambe, j'ai entendu parler de toi et je t'ai entendu me parler moi. Donne-moi l'occasion de faire une troisième expérience, l'expérimentation de la grandeur de ton amour dans ma propre vie. Na yokaki bato batelemaki batatola bonene na yo nzambe. Lokola Pierre ayokaki ke miracle salamaki kuna Yesu moko boye ndeko moko boye ayokaki Zambe ngai moko na zui occasion ba campagne ni na kotité ba nevene ni na salité prière ni na salité nzambe na yoki olobeli ngai na monoko ya bato na yoka yo lobela ngai na kata motema na yo au-delà ya oyo bato basoko témoigner pona kombo na yo nzambe ngai moko na yoki na matoi mais na vivre dans nos changements na vie na ngai te ya présence na yo na kati na ngai na lingi te mokonzi nzambe ezala kaka tango nyonso na yokaki na monaki na vie ya songolo pakala na lingi kaka te bato batelemaka baya kotatolaka ngai na yokaka lisolo na lingi na vivre na lingi lelo ngai nazala objet ya miracle ya vie na yo ya vie na ngai epai na yo na boyi nakende kotémoigner epai ya bato témoignage ngai na yoka na lingi na témoigner oyo ngai na vivre ngai na yo relation personnelle ya ngai na yo yango wana Pierre alobi nakobwaka monyama pona vivre na expérimenter Pierre akobéir
Et na obéissance na ye tout le monde était na obéissance na ye Pierre a komona makamu ici. Parce que liloba moko telemelié jette le filet kamata moniama boaka et boaka na ngambo oyo yo zali ko espérer komona te ozali ko espérer ko soit te pote omona bonene ya Nzambe. Aba embi wana bayemba wana asala nini pote akoma boyi asala nini pota komelembo asala nini pota yebana asala nini asala eloko te atosa bobele Nzambe. Moïse asala nini Nzamboyo po akoma elembo Nzamboyo eloko te atosaki. Abraham asala nini pota koma boye atosaki. Basalaki nini batosaki. Batosaki nini un certain ordre, une certaine mission, une certaine orientation. Batosaki yango bamoni bonene ya Nzambe. Batosaki yango kombo na bango etombwani. Batosaki yango kombo na bango eyebani. Batosaki yango bakomi lesiko bango bazalaki. Alors mokonzi Nzambe azokoloba nao nakopesa ordre. Mais ordre Nzambe azopesa na nga yango azopesa na yo te. Tu as besoin de quel ordre? Olingi etinda nini epesa na kati na vie na yo. Ma soeur, mon frère, c'est vrai. Ozoko zela etinda o ezali ko bengana oyo nyonso ezali obstacle à succès na yo. Mais ozoko mon obstacle wana na libanda ya bato. Ozoko mon obstacle wana na vie ya songolo pakala. Oyo yo otia na kati ya groupe ya banguna ya vie na yo. Mais est-ce que ozoko mon obstacle wana par rapport na yo moko? Tu peux toi-même être ton propre obstacle. Yo moko ko l'obstacle na yo moko na kati na vie na yo. Est-ce que tu atteins un certain ordre de Dieu par rapport à ça? Est-ce qu'on s'est pris à koyamba? Ordre oyo Nzamba ko pesa na poko lelo. Na lingi vie wana o changer yango. Na lingi esiko yo nyataka wana olongola lokolo wana. Na lingi pa yo tsaka loboko wana olongola loboko wana. Na lingi loko zoko simba wana olongola esika wana. Est-ce qu'on est capable de poser l'ordre wana na Nzambe? Parce que na tango oyo tango Nzamba pesi ordre na Moïse na Pierre, pote Pierre abwaka monyama, Dieu est en train de lui donner l'ordre de quitter cette vie de pêcheur de poissons à la vie de pêcheur d'hommes. Ça y est, au fait de ordre, il y a qu'à changer vie. Pierre a comme on a mis si côté na kat na ebale, na kat na barque. Pierre a qu'à sepela. Pierre a comme on a été pêché comme qui toko. Pierre a qu'à sepela. Mais au-delà, il y a miracle salami. Au-delà, il y a les kamonzamba sali. Nzamba comme on est loco mosusu. Est-ce que tu es capable? Il y a qu'à changer vie. Du point de vue matériel, Pierre a là, c'est bien beau. Mais au-delà, il y a le fait que Amoni, ordre de Pesami, Yandimi, miracle pour la Nasimawana, Jésus, Dieu, avait une autre mission pour Pierre. Un autre changement de vie pour Pierre. Ma soeur, est-ce qu'on est capable de Kolongwana Viwana? Mon frère, on est capable de Kolongwana Viwana? Nzamba soko pesa na yo o yo soko zela eza ya nini ordre nini olingi Nzamba telema apesa na poko lelo maloba nini olingi Nzamba bimisa na poko lelo ok na bwaki petango Pierre a bwaki likamu si salami misi ko tonda na kat na filet Pierre akobenga bato parce que seul akokokate. Toza epelé, toza objet ya miracle Nzambe. Il y a un instant, Pierre a otaki kozala na kati na pasi na kati na souci parce que péché ezalaki échec. Azui le côté. Bato nyonso bafandaki na ye wana bakobongisa mbisi baza na kati na mawa. Toute une nuit. Pour des pécheurs expérimentés lokola bango, c'était un échec. Mais voilà que dans moi instant mon quai, voilà les cambouamine, échec et obongwama, victoire. Sur un seul ordre. Sur un seul ordre. Échec et obongwama, victoire. Obéissance na yo na Nzambe. Les cambou Nzamba koloba na yo, tikalelo. Les cambou Nzamba koloba
koloba na yo boya lelo viyo nzamba so koloba na yo longo nango lelo mon frère ma soeur na mwa ngonga moke na mwa tango moke ekoko za la pona yo déclic ekoko za la pona yo début ya changement ya vie ekoko za la pona yo lolenge mususu oyo kotelema bato batuni auti web asali nini asimbi nini asimbi sutana nzambe te na fandisa nzambe na motema na ngai parce que tant on a comprendre que nzamba fani na kata motema na ngai eh ben nzamba a changé vie na ngai na libanda vie ya libanda na ngai ekoki kobongwana te ekoki kochanger te soki motema na ngai échanger position ya kofandisa nzambe te soki motema na ngai échanger bato basengeli kofanda wana te libanda na ngai ekoki kochanger te non ekoki kochanger te aza capable ya kosala te oyo ezalaki polele etonda filet oyo ezalaki polele etonda na mbisi asali yango na seconde. Ma soeur, filet na kati na ebale batiaka yango. Mon frère, filet na kati na ebale babwakaka yango po ebima na mbisi po ebima pamba te po ebima pamba te. Filet ya Pierre ebimi pamba Pierre aleli butu mobimba na kenda libala mpo na bima maboko pamba te bakendeke libala po mokolo kokufa otika na libala wana bana file na nga libala na bwaka tilelo na kotisa file ya libala na kotisa file ya libala na kotisa pote na benda na bimisa bana na kozela tilelo file na nga libota ebimaka pamba me nzambe alobi na nga naza capable na seconde moke otanda bana na berceau naza capable file na nga mosala babwakaka file na kati na ebale pote file ebimisa nyama ebimisa mbisi bakendeke mosala pote epai okolonga mosala oya bana bakolia lose sopani na mabele madeso sopani na mabele bana bakokola me oyanga bana nzoto ekokita nzoto ekokondo oyanga bana nzoto bakokita nzoto ekokondo famille kotombwa na te bakendeke mosala pote bazonga na mbongo lobi nakufa naloba nakokufa na kimia bana nanga baza na mwa mabele nzambe bambula yango ezokopusana nakotika bana nanga libanda file oyo babwakaka pote moto ozwa mabele ya pamba tikela bana eza wapi nzambe nga nakopesa ngai ordre ngambo oyo nga nakobwaka file ya mabele file ya lopango mpo na bana oyo nga nakotika mbula yango esi epusani babwakaka moniama na kati na ebale pote ebimisa mbisi nzambe yango ezokobimisa polele yango nabimisa polele nakozela yo oloba na ngai na ngambo nini babwakaka mpo nakobimisa boye bana ye boluka commissionnaire papa commissionnaire anini babengani biso so na ndako bana bokende koluka commissionnaire papa nini babengani lisusu toluka so ndako mosusu tokoluka ndako mosusu pasi ya boye esilaka mokolo nini te nzambe asali tozoluka lopango ya biso papa tika baje pifile wana ya monyama wana babwakaka na ebale ebimisa mbisi zando tokendeke pote mombongo epusana mombongo etombwana bana balia bana bamela nafuta kelasi me oyo yanga mombongo chaque fois fona yoluka nasindi mama file zindi ebimi te bolukelanga mombongo mosusu file zindi ezala bafile mosusu ezindaka pe ya pierre kutu chance etombwanaki ebimaki eza na mosu obwaki na ebale eke obwaki na ebale ekei nateki makala konki ezindi nake koluka mbongo ya nini ya manga sende nabwaki ya manga sende ezindi nake koluka nini ya mbuma makaku nabwaki ya mbuma makaku ezindi nake koluka nini ya tondolo ezindaka kaka yanga file ezindaka kaka nzambe na telemi nakozela opesa ordre nabwaka na ngambo nini pote yanga makala konki ebimisa pe mesa yanga mesa ebimisa pe maison yanga maison etonga pe building yanga building etala pe héritage na bana nanga simaliwa na ngai nakozela ordre nzambe na ngai nakozela ordre wana oyo nga nakotosa nakozela ordre wana naza pre ya kotosa nzambe pote vi wana échange
bakobenga nga molobi mbisi ntango bakomona mbisi Pierre aningi azonga na ndako na ye epai ya mwasi na ye na bana na ye maboko pamba alingi azonga maboko pamba bango basalaka butu tongo aye na mbisi mama alambi bana bale mbala boni na ke na zoni maboko pamba mbala boni na bimi na zoni maboko pamba tango nakotala ba démarche ya mosala tango nakotala ba démarche na kendeke na zongaka sans suite na kendeke na zongaka sans suite nzambe nazelaka ordre yo na beta na porte wapi na beta na porte nani yo lobaki na Pierre bwaka na ngambo Pierre abwaki na ngambo tango tomboli mbisi pasuki file pasuki nzambe na beta na porte nini pesa ordre ko pesa ordre bakende ko hôpital bazongaka motoko ke hôpital azana elikia azonga na ndako tokotsaka moto hôpital poto za kisi azonga nzambe tobwaka moniama na mboka monganga tobwaka moniama na mboka monganga ya biso soki moto akoti hôpital tolengela kaka sanduku ya biso soki akeka hôpital il faut tolengela sanduku tokoma kobanga nako kwanza pama na moto koma kobanga mbele na kozota mbaso wa cerveau tika mokusa wana esila ya moko tokoma kobanga tolingi koleka sur l'hôtel à l'hôpital hotel ya biso batikalaka kaka moniama wana tobwaki na mboka monganga po totombola moto azongi na santé akende kofanda continue vie nzambe biyebisa biso tobeta na porta nani tobeta na porta nani tobwaka na ngambo nini ordre nini oyo tokoyamba totosa po te vie wana échanger parce que ordre na yo pesi na Pierre échanger vie ya Pierre Pierre akozonga na esengo epa ya mwasi na ye akozonga na esengo epa ya mwasi na ye epa ya bana na ye epa ya bokilo na ye akozonga na esengo parce que ordre na yo échanger vie na ye nzamba alingi alakisa na Pierre c'est vrai omoni soki ozwaki te nalingi alakisa yo ke oza na adresse ya malamu te oza na esika ya malamu te nangi ochanger adresse nangi ochanger mosala nangi ochanger lolenge ya kotala makambo lolenge ya komona makambo lolenge ya kosala makambo nzambe akochanger ye adresse akochanger ye position nzambe naza capable ya kochanger position soki ordre outi epai na yo nzambe naza capable ya changer position soki ordre outi epai na yo eza na mama moko wana ntango bakoteyaka makambo etali bongo deuxième bureau troisième bureau alors mama wana azalaki chaque fois na kati na losambo loko tozalaka nayebiki ba deuxième ba quatrième ba 12e bureau mpe awa boza na bino azangaki te retraite azali nini akosambela mazalaki troisième femme ya mobali songolo bateyaki me mokolo oyo ngonga na ye ekokaki nganga nzambe moko aye koteya wana balobi position oyo yo ozali na yango soki file na yo ozali kokontinue kobima pamba malgré kolia komela ntango kochange position wana te mama likambo songolo pakala wana okozwila yango solution te cette femme est restée tourmentée tout le temps qui a suivi afandisi bana na ye alobi na bango ma vie change aujourd'hui mama nini nga na papa na bino esili mama tikaka je abi c'est votre papa mais c'est pas mon mari c'est votre papa mais c'est pas mon mari est-ce que bateya ndenge wana oyoka yango te liteya ndenge wana mbala liboso oyoki yango est-ce que mbala liboso Pierre ayoka na vie na ye tobetana na ngambo yaza pécheur est-ce que mbala liboso Pierre ayokaki longola na filo ke na ngambo wana ase ayokati tolongwana na koto oyo tokeye na koto ase ayokati mais quand l'heure avait sonné Pierre avait compris qu'il fallait obéir et quand l'heure avait sonné pour cette femme elle avait compris qu'il était temps pour changer de vie et quand cette femme avait accepté de changer de vie tout a changé dans sa vie. Comprenant que alekisaki ngonga malgré le pango
makambo malgré voiture malgré bana malgré nyonso a comprendre que Alexis ki ngonga musika na nzambe. Amen. Ma sœur, est-ce que vous êtes capable de changer orientation? Est-ce que vous êtes capable de changer vie? Quand Dieu te le dit aujourd'hui, te le demande aujourd'hui, es-tu capable de le faire? Alors ce qui nzambe alobi na Pierre likambo wana tango likambo salami miracle salami likambo asuka wana bana banzambe nini Pierre akobenga bato aya kosalisa ye. Pierre akobenga bato baya kosalisa ye. Boya kosimbisa ngai banani wana bato bazalaki témoin ya échec na ye filé na ye zalaki polele. Pierre akobenga bango bazala témoin ya victoire na ye. Ma sœur, lo sambo na yo, mon frère, lo sambo na yo, nzambe oyo nyonso azali témoin ya échec a vinanga akufa te sans kamona victoire na ngai. Oyo nyonso azalaki obstacle. Oyo nyonso azalaki moyini. Oyo nyonso asekaki ngai Pierre nakozonga na filet polele. Ngai Pierre bana bakola na nzala. Ngai Pierre mwasi akoseka ngai. Natiki bokilo malade. Nakozwa kisi wapi. Bazalaki ba témoin ya échec. Na lingi nzambe batelema bazala témoin ya victoire. Bazala témoin ya beaucoup de changement ya vie na nga. Bazala témoin ya ordre oyo pesinga nzambe ke nyonso oyo ekoya sima ekoya ponga na kutayi na yo et toi tu vas faire route avec moi tous les restants de ma vie. Qu'il soit témoin. Ya wana lo sambona liboso banguna kokene no pa nzambe te. Nzambe boma banguna na ngai te. Ngala sambela ka te nzamba ba banguna na ngai. Omoni ngane na bona za sango. Comme sango na zape na benemi. Moto nyonso ndo omoni ozona. Il faut soki ba mona na miso te. Supposa ka bazalaka. Ngai na lo bana nzambe. Omoni ngai ya lo wisawa. Bao nyonso baza banguna na ngai bazo baza témoin d'échec na ngai bakufa te soki ngana komi papa wa Roma te. Faut pas mona. Soki na komi papa wa Roma te bakufa te. So na kufi na ngasi ma bakufa na bango bon bakufi na bango. Lobaka na nzambe mon frère ma sœur yebisaka nzambe. Nakoya ko luka ennemi te. Nakoya ko luka liwe ennemi te. Ya banguna te. Ba o nyonso bazali ko tatola mokonzi nzambe. Onene. Mali bonza. Amen. Akala matumboli. Nzambe nakufa te soki ya pesi libonza te. Kokende te okeno loba na nzambe, boma te. Lobaka na nzambe. Kaka ndenge bamona ki échec ya vie nanga. Kaka ndenge bamona ki filet nanga polele, bamona filet nanga rempli de poissons. Filet oyo na bwa kaka na ebale, pote ebimisa bana, na kene na maternité libumo salanga pona kobota nzambe. Oyo bamona ki échec ya maternité na ngai, bamona victoire ya maternité. Oyo nyonso mokonzi nzambe, bamona échec na nga na zonga epai bana balela bazangi eloko kolia, bamona bambuma losi kokwela na kata lopango bamadeso bana batondi basandi. Wana ezala elembo te nzambe opesa ordre na vie. Na ndima ordre wana. J'ai obéi à ton ordre. Na ndima ki vie na nga changer na ordre na yo et na ndima ki vie na nga ezwa orientation par rapport ya ordre na yo. Yango na bana banzambe na poko lelo tokosenga na mokonzi wana oyo apesi biso bomoi oyo azali kotambola na biso elongo azala liboso na biso lokola oyo azali mwinda angenga lokola mwinda pe azala pene na biso lokola mokengeli de sorte que ordre oyo akopesa ezala ordre ya ye nzambe ata na ngonga wana nazana mayela kososola yango te mais nakanga miso te sans que na comprendre que un jour non. Ceci fut l'ordre de Dieu. Soki oyo eye lelo ezapote na likambo songolo na likambo pakala nzambe Dieu est intervenu dans ma vie. Parce que obéissance na biso bato na nzambe bana banzambe tôt ou tard efutaka. Obéissance na ordre na nzambe tôt ou tard efutaka. Parce que fidélité ya nzambe ekosaka te. Fidélité ya nzambe na bato ekosaka te. Tango nyonso nazali fidèle na nzambe, nzamba kotika la fidèle na ngai, nzamba kotika te fidélité na ngai pa na ye, to ya ye pa na ngai, eh ben ezwa litatolité na kati na bomoi na ngai. Jamais Dieu ne le permettra. Seigneur, na ngina tatola. Yango na sikawa tokomi bonza na kati adoration.
Il y a un tango aussi quand on compte en intercession dans un moment d'adoration. Pour y Nzambi, c'est encore possible. Pour y Nzambi, Boutou et Indi Lelo, et Inda qui peut pour Nangaï, Minu et Betty Nanote. Et ce qui va permettre Minu et Inda, Nazwa et l'eau Nazwa quitté. Mais tant qu'on retire P Manangate, n'a un espoir n'a tombé au Tanalobi. Nangisika na tango moko azwa position ensemble. Moko azwa position na kati na adoration to ngito sala sika. Kombo ya Nzambe oyo etangami. Na kata motema na yo pote azwa esika. Kombo ya Nzambe oyo etangami na kata motema na yo pote abongola makanisi. Pote apesa eloko ya sika. Pote a changer vie na yo. Kombo ya Nzambe wana ezala objet ya litatoli na yo na pokwa lelo. Kamata attitude d'adoration, na kati adoration, to kuti na kati intercession. Jésus qui règne maintenant. Araignée les colons à Mossala na yo. Accueille cette parole. Il veut une intimité avec toi. De ta vie, merci. Merci pour la lilobo qui n'a pas quoi aller là. Merci pour la moinda oh lilobe pélissi na kati nzela liloba. Merci parce que ce message qu'il te donne ce soir va changer quelque chose dans ta vie. Merci. Merci parce que Okobima Wandengo Yakite. Lobane merci parce que Lobane merci parce que Nyoso ya malamu epesa meli yo tangu yo yambiye. Lobane merci. Merci, Lobane merci. Merci Jésus. Voici les temps favorables. Nous décollons.
Yesu azali okati na biso. Alingite nyona ngai totosa bayimaka kuyebisa biso na mokwa lelo. Pote tozwa bamauta babiso na misi ebele. Manyama na biso etonda na makao na magrasi ya ndenge na ndenge na malamu ndenge na ndenge. Mitendo ya biso ebisali na basusi lokola San Pedro na baninga na ye bazongi bwato ezalaki na eloko yoko te kasi ezalaki na Yesu Kristo batosi balobama Yesu mpona sikomo mwako bazongi na bwato ekoki na mpesi lelo troisième jour Yesu alingi te tozonga na mitema kolonda na eseko totikaki wapi ya kulele na mamoto na biso na baye bazali na mpasi baye bazali kopela baye bazali kotungisa des paralytiques des aveugles des boiteux des muets totiki bakombeli na mabota na biso kombeli na bacentre hospitalier. Jésus nous demande ce soir Jésus mais ce que tu es sur ta parole, Jésus.
oyo azali kati na bisone aleki nyonso na nguya kati na Kristo tozali na bokonzi likolo nyonso bandimi nyonso bamarenovo libotuve ebapengisamie Emmanuel Ramase Ujumbe